Bonjour, bonjour la famille, c'est toujours bien ma snakatia chronique de Net TV place et nini ma solo ya kito kweza ko salema. Merci, merci na ba abonné, merci na confiance au bozako pesanga, merci les sous-sous na bande konanga au bozako partager vidéo, bozako liker, bozako commenter. La joie est immense na katia motema na ngai. Ba titre déjà botangi, titre botangi yango. C'est que bozala président na attente boyo kama solo nini na zome mela bino. Alors lolo na usenga na bino bana France, bana Belgique, surtout Europe mobimba, kozona ba Allemagne, ba Italie, ba Irlande, ba Angleterre, bino tout bana pays scandinave, Finlande, Suède, Danemark, bino tout ba Norvège. Na lingi bino ya trop. Bana Canada ko bosa na ti. Na za mutu na bino. États-Unis, grand monde, bino mo boyebi. Alors vidéo na sala ki la fois passée pour na libala ya mwana ya Nicki Menga na Fally Ipupa, une fille légitimement Ipupa, la fille aînée ya dynastie Ipupa. Toyoka ki masolo ipa batu ebele na munoka batu ebele ki dote na yeza boya za kobala. Alors je me suis dit non, j'ai fait une vidéo pour na correct pour qu'on rectifie ba masonja papa moko boye fana kan États-Unis soki Congo Amérique soki Congo France bilo Congo Amérique soki bilo Congo États-Unis a lobby biloba loba a fingi surtout et sika na sepela ki na ngote za e place o ya finga ki la fille Nicki Menga la fille Kena Ipupa a fingi ki atanga te mwana za maele te koma ba kokende ko pese ba mbongo ebele. Aza mwasi ya ndenge nini babe alobaki biloko moko bopenda ezangi nini nzela ya mwana zongi saki pona nga a grande surprise jone mobimba ya lobby na ziba attaque ba appel en tout cas zalaki belete zalaki 4 appels na niveau États-Unis moko na Europe 32 je pense que za Belgique ba soit disa ba kombata ke na za na droit ya ko lobela mutu wana bongo na za mutu wana za mayele ya zabo atuka na eko rectifier na eko loba koko nini ko éclaircir ba maloba ona na lobaki na émission wana puisque maloba na bimisa ki nyoso za vrai bino ba papa oyo borata kozwa bokonzi na Congo borata kozala ba politicien na Congo bozwa kata na bino ko critiquer pouvoir bozoka tana bino ko critiquer pour nini ba opposant bozala kana position te mais lelo bozomona ke makamu na bino zoke ndelumbe lumbe ezo simba lisusu te papa mobimba fandi pena azo finga mwana oyo azana aja bana na ye ke atanga te classe nini ya malonga azo tanga biloko anenga na makambo ebele mais azo lobela pe makambo ya dote mtu nini akende ko pesa dote wana aza mwasi ya ndenge nini na sala nini mais papa nan avana kota kota na makambo ebele na una dedication no video oyo na se na ngai ma beti na France musala kitoko en tout cas sere moko azako soutenir chez nanga na ndenge akusakana te. Papa oyo azobosa na ke ba tribu na biso na Congo ezana ba tribu na ba culture na ba tradition na ngo différente tozo papa oyo kaka moko politicien Vital Kamerhe oyo na pesi UNC mbote ya pasa toyebi mwasi na ye Amida mama na biso Amida abala combien de fois abala avant kutana na Vital Kamerhe abota combien de fois avant kutana na Vital Kamerhe mais Vital Kamerhe mkola bala kiye a honoré kutu koleka batu batanga koleka kutu batu bakina ba université a pesa ba mbongo ebele a honoré donc lelo makambo ba bilobalo ba o papa za koloba eza na nzela te puisque mobali oyo soki esali ke mobali moko a se pointer pona kobala fille oyo je ne pense pas que moi mobali wana azangi tradition azangi kutime. Mais ba papa oyo makambo lo baka a moment donné salaka et salaka moi Jean est-ce que kobala mutu il faut zala na standard moko boy est-ce que kobala mutu ezala na ba condition oyo bino boza ko pesa soki mutu asepeli na kina ba parande ba ko pesa e mibeko ba pesa ba lo biso tolingi boy na boy na boy mais yo bino boka nisi ke ba dépasse oyo Nicki Menga bimisi pour moi naona koma na niveau wana pona 20 ans na ye wana ba dépasse oyo
Niki menga za kosala po bakelia wana bakola. Yaza na posa, est-ce que yeve na asia bobotani na banini na ba Instagram na ye na Facebook na alubiki mwana na za kubala. Na kena Instagram ya keina ya mwana na epe kekelia ba Instagram ya bana na wana nyosu ya ba Facebook na bango jamais aucune part bana baza kuloba mutaza kubala. Na kena Facebook ya fali pupa, Instagram ya fali jamais mu fali atika la kukoma bilobela oyu boza kutanga na ba rezo sosyo. Sika papa mobimba oyu ozui message oyu wapi po oya ko banda ko démarrer mwana abatu à partir ya babiloba lo ya babese internet au lieu que na ressources soit disa journaliste au sala ka ba émission ba politique donc za journaliste soit oza pe youtubeur kaka lokola biso au lieu que na tana ba chaîne ya ya fali ok na ba chaîne ya Niki Menga Barcelone na bosani ko loba Barcelone ok pe na ba chaîne ya ba ya bana lokola ba keina et pour la princesse ya papa. Ok, na ok, pe na chaîne ya Kelia ipupa la fille adorée à papa. Otali et kuna, so ki es bobazat bazana news kote kuna meme la biso. Mais epaya ya Kena, azako lo baraka, ma yaza ko poste ou tu papa na mama lobi, makambuna bino, azakuna te me yaza ko poste ba para na ye, puisque ce sont de ses parents, azana chwa mususu te fali papa na ye. Niki mama na ye, ce sont ba être cher na bango, baza fier à appartenir na deux personnes wana. Sika pourquoi boza kucha toujours embriema na vie à Niki Menga. Bino boebi combien de fois, combien de temps Niki Menga a dépassé ba temps, ba mbongo a dépassé pour ka bana wana ba kola, pour ba lia. Mwana bana oyo baza kola na maboko ya Niki, tozo mona ngo biso to nyoso na internet baza na maboko ya Niki. Soki bana bazana nzala. Baza la kolia, baki de classe, baki de hôpital, mama wana aza responsable batu wana. Soki lelo ye amonike mwana na ye abala na $100,000. Yabino nini nakati, ye mutu ebi Valeria mwana na ye. Mutu na mbunde baka Valeria mwana na ye. Soki bana na bino baza bizengi, bozo yo kasoni kubali sabanguna bambongwa likolo. Ezana batu oyo na nivo kutu na Canada wa batu, babala kana 20,000 vaches zako kindi ba kongole ya na niveau ya awa bazo bala selo tradition na bango baza ko pesa ba 10,000 vaches ngana za témoin au clair na mona 10,000 vaches baza ko doté yango sika bazo pesa pe donc na papier mais na côté kuna bazo ke ne ko tcha kona kotika mona ba ferme ya ba ya famille basi et puis mbongo pe likolo 10,000 vaches soki vache moko za $800 800 vaches moko fois 10,000 za combien 8 millions, on est déjà 8 millions. 800 et puis 10 000. Écoute déjà, combien déjà 8 millions de dollars. Si Kabino Bozako, Bozako Lobela Makambia, Pamba, Mbonga, Miki, Miki, les Londres ont dit Miki, Bisoba Congolais, tout le monde a Kambongo T. Bisoba Congolais, Apoto, Tozana, on a somme à Koyoka, chiffre, Wana. Moutoua, comme à Moutoua, Kota, na Poto, plus de 20 ans, ceux qui vraiment a s'intégré bien. 1 million, ils ont combo à Moukie, Koutou, na Matoui, na Yi. 1 million, puisque banda kuna poto za 1 million, ndako ya simple za 1 million, ndako ya kilo, awa za banda ku, soba benga honi na France, ba townhouse, za banda kwa 3 chambres na sous-sol, za deja 1 million. Soko zi ndako yomoko ya mobimba ya yomoko, 1 million 500, deja uzana ndako 1 million 500. Sika, mtu afandi kutuwa s'integra, ayibi ndenge makamwani tambo laka, jamais akiko bange la mbongo oyo kutuba zolo bela na nivwa ba rezo sosyo. Puisque ba dévaluation autour za na ngolelo mwana mwasi oyo azape na valeur na a surtout mwasi mwana ya star mwana star lokola fali mwana star lokola Niki Menga parce que Niki Menga pe akoma star azana ba association na ye ba lobela ke na ba réseaux sociaux ko le kabino ba papa oyo kutu bino bozolo kisa ba actualité bo rata ba communiquer bo rata vi ya na ndenga ki politicien bozoya sika koto ko récupérer ba makambo. Après, na makamwa na boza kokosa kosaka batu tantôt plutôt. Mais moi noyo. Aza mwana ya star. Soki mwana star alingi mpapa na ya lobi mwana nanga kobala na 100,000. Ba star bazaye belé na mboka. Ba star bazaye belé na monde. Eza na bana pe ya ba star. Tolo bazoki kasi ni ndani oyo keina azui mwana ya Bill Gates. Ye 50,000 za mbongo. Soki keina azui mwana ya batu lokola ba
banani ba ya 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 mwana ya président ya Russie ya Vladimir Poutine ya kobangi la 550 000 basameli na bino sika biso ba congolais pourquoi eloko lokola mbongo ba 50 000 eza kobangi sabiso ba iPhone ezo bangi sabiso pourquoi congolais na na somo na mbongo eloko na koyebisa papa oyo nazo le vidéo yo kozala mukuse makasi mungu makasi atuka soki son eza kopesa mpenza bien te bo signaler ngai puisque na monique et moi nous nous salimi ceux qui sont eza et pèse bien te bo signaler nga na ko pèse la bino lesusu version mususu na émission oyo landa mais image na zongo na tuka image eza na qualité na ya mabe pèza te eza na ngo bien bo consommer vidéo avec modération pena bo so consommer ngo bien mais papa na biso oyo na zo bien papa puisque ko tala e aza aleki fali pa na age fali mutaba ba 46 ans yale ki fali na age l'équipe est là Adolphe na ba age Adolphe Dominguez papa il faut la mutaba 55 ans okende 60 ans mais yata ko finga mwana ya 20 ans au lieu au prodigue so mwana zo kende classe te prodigue ye conseil akende classe malheureusement que mwana ngo zo kende classe zo kende université azo tanga université a okoma avocat même papa oyo a finga ki nani Didi Stone ya kofiolo midi ofingi bana ya bato o bazo kotanga ba soki yo ozana capacité ya kobala bana oyo na bambongo ba papa baza ko imposer c'est que baza niveau na yote luka esika niveau na yo kozala mais bana oyo soko fingi bango batanga te o mikosi puisque batanga ba papa ba bana o batanga ba kota pena ba université nani oyo Didi Stone asilisa kutu ba classe ba marketing na niveau ya na France na Congo te na France mwana ya fali pupa ni nani oyo kenai pupa azana université na France na Paris azotanga sika imagine mwana ya star mibale azotanga na université yebisanga tentation ya kozala nango tentation nini mwana wa kozala nango ka tentation ya pamba batu kombede batu bakolinga babima bazala kuta ta ba mokilo ya fali combien de batu bakolinga bazala ba bokilo ya nikimenga po un mwana ngona aza kitoko aza na te ya bien aza na tendance ya bien sika bino bozo kamusa bon la tentation sika mwana oyo aza kotia ba poste na babiloko na ye azotia ba fille age na ye ba garçon age na ba poste azo poste batu na ye na ba Facebook na ba Instagram sika bino boza kozwa biloko ya bana wana bokomi kosala ngo ba emission pona ko diminuer mwana papa oyo soki oza na 5000 personnes bakotala yo oza na 10000 personnes bakotala obi koza ko etouffer directement personnalité ya mwana oyo soki 10 personnes na batali yo pe bandimi bandimeli makambo za koloba obi kombe de fois oza ko détruire oza ko baby sa image ya mwana mwasi oyo pendant que oza ko mikosa mwana azo kende classe mwana azo kotanga mwana azo ko évoluer bien makambo ya libala na vie na ezate puisque azo kotanga na mon classe mais yo oza ko nire déjà personnalité na ye na age ya 20 ans yo déjà papa oza ko ya ko nire ko déstabiliser vie ya mwana mutu oyo azo kende penda classe pourquoi lokuta boye omemi pourquoi oza komema lokuta vraiment na réseaux sociaux na age na yo sika oza komona makambo koselaka bato ya gouvernement makambo koselaka bato opposition bato koselaka makambo koselaka na nini na Congo kuna okomi komema ngo sika ti na mwana muke mwana ya 20 ans okomi kokosele makambo na ba réseaux sociaux na ba plateforme bato baza komona yo eloko naza kosenga na yo ezala ko naza koya kobeta mabla mapeka boy papa obeti mabe mwana wana azokende classe mwana wana azobala te mwana wana azana focaliser na makambo na ba université mwana wana objectif na ye akoma avocat mwana wana objectif na ye tamusu akoma juge mais mwana wana na objectif na conclusion azana objectif ya si sana no classe sika papa mobimba oyo benga ta mama na ye otuna benga kasi papa na ye soki fali akoyamba te benga bato entourage na ye otuna soki makambo yango eza ya solo parce que okomi kofingisa na nikimenga na bato oyo baza na pouvoir ya kolobela nikimenga te ya koya kopusa na diplome na nikimenga te bakomi koyoka buzoba na yo bakomi kolanda yango bakomi kosalela yango emission bakomi mpe kofinga niki bazoloba niki aza incapable
Nikebi ko gérer bana te. Ozoka biloko e bato za koloba boye. Oza ko pesa bato. Imaginini atake figure publique ya Congo. Ena lobaka pena biso ba figure publique na Congo za lakate. Mina biloko boye. Papa Mobimba. Ofandeli penza lokuta na kombo ya mwana ya 20 ans. Kosa ka satan na kombo ya fali mutu mkolo. Kosa ka satan na kombo ya Tshisekedi. Kosa na kombo ya batu nyoso oyebi me mwana ya 20 ans te quand même. Encore une fille na vie na biso na nini na tradition na biso tolobaka il faut ko promouvoir la femme africaine, ko promouvoir la femme congolaise, mais yo oza ko démolir, oza ko détruire la femme o batu bazali nga kotonga. Tala de docteur Mukwege. Docteur Mukwege aza kotonga basi parce qu'il bi Valérie mwana mwasi. Mais yo olia kotonga oza ko panza comment un homme ya age na yo okende koloba bilobela oyo eza na age na yo te okende koloba bilobela ya niveau na yo te keina vraiment mwana muke azokola oza ko mona nda za ko évoluer oza mona ba photo chaque jour mona za ko kola zo ba kisaba ba centimètre ba centimètre oza ko mona nda za ko kola osali olingeli boule pendo bandiko ya kufinga na réseaux sociaux olio pese kutu courage yake ne liboso mwana ya star bana star bazaka penda mayele mayele makasite me chance mwana oyo abota mpena nikimenga mwasi ya mayele papa na tasuka za mwa jar me quand même mama na ya za mayele yesi kama mwana ngope azwa mayele ya mama azoko evoluer bien me ofingiye pourquoi bozalaka boy pourquoi bozalaka bongo. Nga gili masimutu na bino. Bo partaje video oyu. Eko mela ta papa wana. Bo partaje video oyu. Bo katile ta parti. Azu wango. Ayo asantiri ke. Ezana batu bazo sepela na komportima na ea bidon anati. Tozo sepela na ngote. Oya ko sepela na video. Pe a partaje a like ya komante. Me ona no asabonate na shene oyu. Pe na kosenga na ye kaka. Sirtu yo mtuza kutala ngayi. Abone toa na shene oyu ya Chronique du Net TV. Puisque za place ba verite. Ba makambo ya boye boko yo kango penza na ba chaîne ya batute nga za mutu na defendra ka penza valeur ata so ina simona kana mema ka fali likolo se eza po na banini ba insanité na kacha muziki na ye depuis bi misaki nzembo ya seyo bino moko bozo sentir ke nzembo ane za bien insanité ezate bêtise ezate et puis heureusement ayembele yango nikimenga yango bozo mona toza ko promouvoir nzembo wana toza ko sepela nango. Oya kosomba somi nga deja na kosomba ngo lobby ni fona yo kango lisusu parce que fali ya décevoir nga mingi na banzembo na ya enku na somba album Mobimba ya Tokos de mais bêtise si bêtise ti lelo na singa bazongi sela nga mbongo bazongi sakite alors nzembo na kozwa ngo na système kaka systématique et heureusement za ni kimenga na za obje na somba lobby fe na fungoli nini na nga Spotify na nga na ko télécharger ngo pona la kisani pona pesa pe courage na soki elo na nga oba kozwa okene tamusu na konte ya banani ya ba kela epupa po bakende klasi nifalia kufuwa kende kufuta pe ba klasi ya bana wana po epesa sebo na famiye na ekwa po mwana wana zako evoluwe bien ba betizo batu bazako bakomi kolobe la e se paske papa azako tika tamor na kacha relation na ena bana soki relation na ena bana eza penda eza bon terme ba betizo ya boyko yate babitisa bokole kapenza te ezanga mtu na bino Gilmas bo partager bo like.